Image fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edino Image elo na osenga yo chicote bango. Edino Image baza sango ya Congo. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Edino Image. Ouais. Ya Patrick Malwaveni, Express, ya Malwaveni, Major Bisanini. Hi baby, yo aikufi yo babi grave c'est chaud eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya munene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Po koli no ekoma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express suka l'agence. Agence oyo soki oye te veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko. Soki olingi owumela, fo ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela bafungoli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini. Mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu tinda ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto agence ya boye bozwa nanu te, yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela. Bonsoir, balandi nyonso balandaka Chantal Noël, Maman Ngeso, Ekyoka Congo, c'est la reine des villages, la reine des rando. Esoka bino te kande nalobaka, c'est la reine. Babi ko comprendre azalaka bakombo ebele na mokili, nabotama na nkola kola na Kanaï, voilà quoi. Babi soki obimi Mimi Chikeva, mama président Chikevalas, ndenge ezalaka kaka zo Josiane Mondele, babi ozangaka te. Bon, babi lelo vraiment bato bolandanga vraiment mingi, bolandanga na Panza Sango Congo ebino image. Donc site ezalaka moko nde nayebisa bino. Donc Panza Sango Congo ebino image, babi lelo vraiment bandeko na nga oyo bolingaka sapin de Noël, mama Paradis, la reine Ngeso, nayambe bino vraiment moko boyebi vraiment. Na minute oyo camarade na nga te, na minute oyo nayambi na émission, donc mabe ekoti. Donc Clarisse Bibinda, la femme na barbe. Donc toyambi Clarisse expliquer biso nini mpo polémique ebetama trop. Mama Paradis akiti na paradis na ye na se na mokili. Babi le mokili ya se mpona opose Clarisse Bibinda la question. Voilà. Clarisse Bibinda, la femme na barbe. Tokoloba te, tobenga Clarisse boyebi asa ngwa ngai soka bino te. Bonsoir Clarisse. Bonsoir Ngeso, la reine de Ngeso, Chantal Ebola. Babi la femme na barbe kala ça fait longtemps kenda poli moi média. Na na nga mama Paradis talaka vi na biso ba star air moko boye. Ko trop ko trop ba voyage, nazali na Espagne, nakende obeta mwa tour moko boye na Suisse. Donc il y a 2 jours nazalaki na Nino na Genève, donc voilà. Nga na biso ndenge Espagne to ndenge Suisse te, nayebi ke masi yo bali. Babi papa biso alingi so bima te, okomi marié. Babi Clarisse akomi marié na ndako public soki ozoka tika na afungola bino masi azokosa oyo bagreco akendaki Espagne te. Clarisse libingo loba vérité obini na media balingi so biza papa tika biso tika mosala na émission, alingi susu ya mosala na émission te parce que la dernièrement so biza vie vie avandaka na Suisse ya le news vie nanga la news vie nanga zoro mabe na nyongo ozali. Bonsoir to soki ozali j'ai la bouche top tobosanaka te. Babiso liza zoro mabiala bobebi wana zoro mabiala soki bomelaki yo libala po papa na biso ozokosa po ani parce que namonaki nosala bémission public mo ezalaki na besoin ya réponse wana mo bando ozela zoro mabala bomelaki yo libala abengaki papa na biso mpo ozo bowuti Suisse. Nga nayebi ke lokuta masa ozwa nde papa biso toza moto ya mbongo en plus yebisa biso dino image alanda. Merci. Babi mama présidente, babi Mimi Chikeva, babi Mela mama présidente na leli. Non, mais en fait, voilà, moni nauti oloba nga d'abord na Clarisse Binda mwasa mandefu. Donc nde naloba d'abord eswaka bino te, nalandi yo ngeso ya mama paradis, nde oloba natanga d'abord koleka bachroniqueuse ebele, naloba français koleka bino nyonso boyebi. Le problème, c'est quoi? Zoro Mabiala a pire vie na nga, vie agafaki, ocomprendre, vie agafe, vie akomi ntina niveau akota ba vie privée. Oui, bato bakoloba na bali, non, na bali te, na ote bavoyage yo akati ya privé oa masa na miti eza masa te. Nabali te, mais nazalaka na papa na bino. Bon, nazalaka na papa na bino déjà, nasala fiançai na esala bino mpe kala te, libala bozala annonce boyeba. Mais naota Espagne, naoti Genève, naota Suisse, donc voilà. Masaloba vérité, Zoro Mabiala atiaki libala ebendeni. Mais te, yoka, atiaki po tomoni kosalaki émission te. Clarisse, tomoni osala émission, Zoro Mabiala bomoni oyo libala, soit disant aza jaloux, yo atiaki libaya obi atindaka motu moko abeleni babi le grand caméraman mo Charlie, babi mobala moke swaka bango teka nde alobaka, sans oublier Patrick Malovengi, Global Express na Château Rouge, voilà. Balobi meilleure agence ya liboso na kati ya Paris, agence oyo vraiment na kati ya Château Rouge ezosala biso, babi aye moko Global Express, babi respect, parce que kuna ezala mpenza, veut dire otinda eloko lelo, donc lobi na bakoko ozwi yango. Ya ye moko vie na biso mo le boss Patrick Malwaveni. Merci. Question na nga: Zoro Mabiala alingaki yo mpe abengaki papa na biso mpe atindaka bato po vie mpena star mpe Zoro Mabiala na star oka biso soki atindaka bato babomelo libala bendeni. Masa, question na kokimanga te, kokimama na question na te, po ye mo osalaki bémission sikoyo na papa biso, papa biso alimbisi yo on a besoin. Merci. Babi, yango nauti oyebisa o omoni vieux Zoro Mabiala d'abord asolola efo nalobango soki azalaka na besoin abima na la femme en barbe, ozalaka bongo likemba, ozalaka bongo likemba. Nayebisa ye, nayebisa ye bavie, omoni bavie armand boye, vie alingi okola te, vie akenda koluka papa na bino, akeluka papa bino, genre ke non, mwasa mandefu wana bafie internet ndenge olobaka tanga koleka bachroniqueuse ebele, azalaka mabe, azala bilobaloba, alinga aboma libala epa papa bino. Papa biso abalo te bon, neti kaka papa ya biso abalanga te, soki ya récupéré nga, ocomprendre, vie sikoyo na ndenge moko boye, vie na kati mino esiki nga bi vie timba sola bie wana papa ya bino wana. Toleki page wana, eza yango de eleka. Vie abenganga, asenganga bapardon nde soki oyebi wa masa na nga na miniti osala bulo na wa masa te, naza invité na o babe dino image oyebi makambo edino image pendant sanga Congo ayebi makambo. Mais vie agafaki, mais sinon ça va, malukaki mpona papa na bino. Merci. Ok, bon, boyoki Clarisse Bidin na ngai toloba mpona Zoro Mabiala. Donc vie agafaki, bon, alobi mpe baza na vie, vie na ye babomeli bango moto, vie asengaki pardon, vie moto asengaki pardon, vie osengaki vie pardon, na comprendre te. Vie asenganga pardon na WhatsApp, na message ke non, mwasa mandefu, limbisa ngai mpona ye. Soki vie yo so ozolinga ozala na nga, nga nazala na yo, donc veut dire ozala bongo likemba esaki sikoyo vie ndenge yake ezala likemba epa mwasa mandefu, asengi yango bapardon. Bon, voilà, viens sikoyo ntango amona voiture na otosomba masa na otosomba voiture. Page wana azela no masa bacomprendre eloko obeta te mikolo likemba, ça veut dire ah masa ba likemba eboka obendeni fukana edi na image mpenza sanga Kongo oyo esi toza ya polémique te. Kebana mambo ba likemba esali nini yaya, loba nano likemba vie zora le likemba ya ndenge pantalon po evimbe evimbe yango ebopasuka. Ngesu oyebi ke masa Nora Digital napesa mbote ko toza Nora Digital, tozalaka ya 3 mama paradis Nora Digital mwasa mandefu likembe ya ndenge masa oyebi ke so omati likolo escalier eza te e non, babenga yango shell, shell oyo bamatelaka shell, so omati likolo mutu mosu alongoli shell, omati, oyebi ke okemba likolo te. Okokwea, okenda na nde. Voilà, so ntango ozala wana likolo ozala kaka bongo likemba, donc likemba okemba, donc likemba na likemba yango wana sikoyo nde nayesa bato bazala bongo likemba, comprendre masa. Bon, boki Clarisse bino toloba esoka bonga tini naloba naseka mpona nakimi likambo na motu te. Voilà, bon, Clarisse babi yo mpe toyebi te, yebisa biso non koto papa na biso koto tosanzeka baka. Oh Clarisse asimbi yo ndongo mona viana comme ni viango bato bakokende na banso ko ndongo na viana obela moto obengaki vie bingo mpe na kisasa nayebi te po bino bajournaliste ya poto awa bokomi kaka yala ya kisasa obenga nganga mwasi elo cérémonie loba nayebi kosomba kochange voiture osomba voiture dernièrement change sous voiture ebi tosoko bambongo wana ezomitape bino image mutala na so bambongo wana obie Patrick Malbaveni ndenge azalaka na Global Express boss ba boss toyebi te fukongo biso jean wana ndeni je osomba somba bakar ebele bongo bino image mwana mposa yeba eya nini kaka kayu ndongo osala po toyebi ozala ex wana ka mbongo mosala moto osomba bakar bongo nde ministre keva mama président na moto mwa fali mpo babokeli ye mwa tueke abokeli yo nayebi te fukolanga babika nde naesala bino na tanga koleka ba chroniqueuse mama motanga eza na kati ya na Clarisse mama motanga eza pe kasi yango tosala na baémission mama motanga otanga koleka neti neti mama paradis nga nasala bikelamu nyonso otanga koleka nani sikoyo otanga koleka bango benga polo bango mpe trop Oh, yo nga polémique poani polémique te yango nabi natanga koleka ba chroniqueuse mais nalobaka français koleka nazoya na revenir ma question na yo c'est-à-dire quoi? Nakoma déjà infirmière, hein, s'il vous plaît, nakoma déjà infirmière, naote kozala na voiture mosusu na diplôme infirmière tomoni yango te olakisi te po bino obi infirmière puis naosomosomba voiture olakisi na volant bongo ya diplôme vomo olakisi te public ana mposa mona mpe diplôme olokoma infirmière te bie bino image. So oyebisaka nga ntango ngo prépare mission no na ngai na ya okomi docteur, okomi infirmière, je suis désolé te. Parce que wana d'abord ezalaki, est ce que oyebi d'abord ke ezalaki yo moto ngo oyambanga te, ezalaki edino image tant que kaka master yango wana yo oyebi yango tolobi tina orevenir kaka na yango sans papier obeta mayo na edino. Babi o mama pardi mama ngeso, ça veut dire babi masa tia na se ocomprendre nayebisa bino daya nakomi déjà nde olobi na edo docteur na niveau bakini, na niveau bakingdom na docteur mpo babenga docteur mpo nayebi daya mpe nde basala yango batonga. Nazali na voiture mo naoto ya somba ezalaka mpona bacourse, nazwaki na 5000 balles, bomona Citroën C4, nasali nango ka 2 mois, eza nango vantard te parce que naza na bambongo na nga. Kolo bambongo alia bambongo ndenge moko. Te, mpo naboyi mabe ekota a nakoloba mabe ekota te oyo nasalaki vantard mpo bokomo boya binsanga dansa babos te. Donc nde eza boye, nasomba voiture nanga masa yo oyebi naye na change ya 2 jours, naoti osomba Porsche babi voiture wana masa motu na nazo na 15 000. Mais tomoni te baimage soki okosomba Porsche. Okotaki la bouche te yo mikolo, okotaki la bouche te masa wana tiombo te oyebi okota te bulo matumbo nanga te etali yo mama tumbo bolimbisa biso, c'est l'ambiance de l'émission et l'ambiance de l'émission esoka bango te kaka ndenge na minute ke bato bozala te soki les marques lobi mikino na femme en express, donc esoka bango bocomprendre bocomprendre fio amuta mutu yoka nanu zana posé nanonga putain de merde. Tozalaki wapi kota? Za malene timopesa kanda ntango koleka biso mama paradis na bino babitu na chateau rouge nasala na biso Facebook ede Clarisse tozomba te mambo naza na telefone te mambo nanga telefone etela mambo etali ya te etali mpe panda sanga kongo te tozomba makambo mosusu comme makambo ya bavoiture. Yo komi docteur, soit disant médecin, yo ozaka vantard bito yebi bino bakre média so osomba ata lipa ozwi mission o vélo yo mozwi badiplôme oyo obimisa yo te na nini tena na ndimi nanga te, pardon. Nzela est ce que naye na saki nanga te, natiki saki nanga na voiture na poche te, natiki na voiture te, natiki saki na voiture parce que omoni voiture nanga loko eza ya cher, naotika autant naa na saki nao ya cher lisusu, donc voilà. Voiture ya assurance po bavoiture kosomba bavoiture 10 20 ya problème te, eza na basira ya assuré bavoiture to wana. Omema naoloba salon Facebook oyebi vie nanga Jean Foyo ayebi vie nanga Jean Foyo amoni nton nakende osomba voiture wana na nton nazwa babilo nanga na salon Facebook mpe nanga. Pardon, voiture? Eza Fiat, Fiat ya eza récent ya 2000, 2017 donc ebimi na janvier. Donc voilà quoi, nazwa yango na presque 15 000 euros, crédité s'il vous plaît. Voilà, vie nanga Jean Foyo nanga naloba mpe salon Facebook mosusu na kati ya Wilieri côté ya entre Wilieri na Kato, hein. Donc oyo aza veut dire na mposa ekata soki neti vie nanga Global Express nayebi kala te toke kuna mpe Patrick Monaveni nayebi masa omoni kozala na bambongo neti basala ndefu boye masa yo oyebi ya ngeso ngeso kutu nde eza bozala na lar yo oyebi wa motu na ngai Charlie ayebi mama oloba oyo aza derrière caméra. Charlie ve na ngai ayebi mwa Charlie Kapinga ve na ngai Tiangu ye ayebi polémique elekaki aka bino na sasi mabe. Mama sosalisi mpe mabele bongo vimba yango soki otieni bebe butu bene. Omoni sikoyo masosomona mosalisi olobaki awa atiaki na bapage nyonso mpo balemi osalisaki sikoyo na biloko bongo mama ngeso na otili ya likolo ya nakiti na mokili ya se donc ya sans pitié. Masa sikoyo te, zela cameraman zona bien. Yo mpo lingo longola nini? A balongolaka te, tona panda sango kongo bino biso lingo longola mpo bongami a balongolaka te ya te. Nazobonga makasi, bamona mama abo bameme mama président minchikeva bamonanga totala. Est ce que vraiment moto asalisa aza neti nga? Bo yango mpe elobaka te, ekipaka mpe te, yango eza na kati te. Bongo boyeba ndeni tosalisi bosalisi. Bato mosusu balobi oyo naokoka media te mpo na bali nazalaka na papa na bino. Boyeba papa ya bino to na babotosa nko mpe bobenga mbai na nga papa ya bino. Masolo comprendre mbai na nga papa ya bino, oyebi naloba yango, papa ya bino apekisanga mama. S'il vous plaît, pardon, s'il te plaît, soki opesa valeur na émission na nga masa te, mama Paradis, merci. Mama Paradis, pardon, excusez ngai mama Paradis, c'est normal oyambi nga. Mama Paradis Ngeso, mwana famille présidentielle. Donc voilà, papa na bino apekisanga mamba bémission, papa bino abino atika mamba bémission boye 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 boye. Yango bomona aire moko boye na peme me nasolai na papa bino na chambre kandi ezanga papa badisciple bana oyo baa na besoin bayokanga mama na bango. Yango nga mama bango na epe masa. Et pardon, pardon, veuillez comprendre, au moins ça, pardon, mais respect. Dans les arbres, quand on a pas d'émission en français, comment ça n'a tout avant tout ça, on a bête, moi c'est na français. Comment on a na micro na parce que la question na tout na tout tout kende na Clarisse. Na tout le première question na bandaki Clarisse obali mobali na tout ça d'émission, obaki non za bon tout moto ndima sundeni. Te, ocomprendre te, ombriane. Ye moto ocomprendre te. Kombrianga te ntango otunaka baquestion masa. Omofefeli loka azwa na émission, pourquoi ozwa émission todiskutaka esimba nango ka te. Omoi te mama tuna question mosusu, opesaka question mosusu. Clarisse, na tuna tout à l'heure, tata bino tobosala baémission bio te, sikoka yo moko baluki susu ndeni eza clair. Ba liboso papa bino apekisaki te. Oui, émission oyo mwasi moza na maître émission, mais ngana okende kabona mingi toza bamasa te miso mwa question réponse. Merci. Te, papa abino apekisanga. En fait, quand tobandai na papa abino, ayesingaki natika, eza na buzoba boye. Babi ozalaki na 4 papa, na 4 yango poni kaka moko, eza ya solo belokuta? Naye na 4 papa. Ah ah, vi na biso bastar ya pasi. Eswaka bango te. Eswaka bino te. 4 papa nabi, bakolingo ezala nango ebele, ezalaka moko. Papa abino aka ye moko. Mais papa abino, papa abino sayebi kozala papa abino ezala bien. Yobi papa abino. Nayebi papa ya biso, nayebi na monde ya média sikoyo toza. Masa moni okondi. Si nakondi boye makambo na nga, nakondi na mama Paradis mpo nazala bafasi nyonso nakoya mpe mona okokonda na ndenge na nga. Yo sikoyo koma pose nga question, ona pose question. Te, natuni, eza émission na yo, natuni mpo namoni yo bulo mikolo makasi fo nakosote mpe omoni internet. Amuta loyenge bibi, bokopone amuta loyenge, bokopone biye babi Félix bibi na Chantal Bona Ngeso la reine, bocomprendre. Mais soka bango te, nayebi te bino bato bomesana kotika bacommentaire na so ya mabe mpo na Chantal Bola nde bomoni na masa nde basala émission yaka ambiance émission. C'est pas ça que rien à faire. Oyebika biso mambo euta na paradis, donc tobeta mo bakati bato ya comprendre na comprendre. C'est moi qui dirige. Bafongola biso sikoyo, toyaki na esonga biso bavoiture, bambongo bavoiture comme komi na yebi séance bafuta combien? 3000 euros yebisa biso, 4000 be 3000. Bon, bao bayebi, bayebi, voilà, nakoloba te mpo towana bafamille. Oloba te ndenge nini? Yo olaki vie bastar ebimaka libanda. Te, me bafamille bafavorite. Bongo salaire famille eza na kati ya salaire, fiche de paie salaka na vana famille. Yo bien osombi jeep, osombi, opesi baprix ya babiloko osombi soko mpona ya salaire ya fiche de paie na yo. Babi bafutako combien? Maza mosu 4000, 5000 po bavoiture osomba neti na film ezanga salaire. Masala baso oteka ndoki, toyeba. Babi mama Claudine Kinwa, femme en espèce, ayebi, napesi ye mbote kota aza la femme en espèce, mama Claudine Kinwa. Donc omoni moto mbongo ya moninga na yo te. Pourquoi ozolingaka mama boye? Oza akosanga balianga toni nga nalobi nga naza bambongo nanga, bavoiture na ngai, tika nga nasombi bavoiture nanga, tunanga makambo. Non, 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 tunaka ogagna combien, salaire na eza combien? Nenge sokomi su ozaka na besoin métier aujourd'hui, métier de salaire, ça veut dire mati bo bavoiture ozokosomba, oyebisanga otekaka, oyibaka, wamoyibi, obetaka vol étalage, oboyesaka otekaka drogue mposomba babiloko wana nyonso oza mosala. Mosala ozogagna combien? Soki oyibaka, loba lomboso ozomuta lipeka olobi. Babe bino image, babi ntango otala bino image coiffure, babi comme on dirait ya redi ya misi, mais babi ye moko bazosanga songo. Esala bango te. Esala bino te, esalaka bino pasi te. Salaire, oloba salaire te. Salaire naloba te, masa yebi na komela na texto tout à l'heure, yoyebi privé timba toza na bafamille mosusu na baafrike, donc yoyebi. Mais naye na annonce bino kaka te mariage na ngai, naloba dans un mois bozala bozala na koannonce bino. Ezala Aluka na place no, nazwi place te, na mpe toorganize te na papa ya bino. Donc eza projet na yanga, papa no mpe nayebi te ke tosala mariage. Oh, nga nde bongo nini mwasi asala mariage, mobali ayebi te? Mwasi yo comédienne Charlie. Eloko na koloba, edino image, fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edino image, eloko na kosenga yo, shikote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Edino. Bonsoir, bango te ke Congo, maman Paradis kande na yebisa bino la reine de village Ngeso. Eh ya bibi tike ba tike balase. Eh to namoni ya mimi tuma eh ya leli bunduka motema keveka mozuna nde na boka kaka. Eh Clarisse obi ozo balo sa mariage dans un mois, mobali na yebi te ndenge nini. Osali surprise ndenge basi poto bobalaka mibali. Oyebisaka po bino basi poto bobalaka mibali. Yo moko soki osala mobali surprise ya mariage, asala surprise anniversaire. Yo osala mariage. Te, en fait na ngai na expliqué hein, mama Paradis, parce que ngai mo na milobeli déjà que dans un mois mariage na nga, mais papa abino na ayebi yango te, tosoli yango na ye te. Donc veut dire nga na ye koloba yango kutu na émission na ngo na comprend mpe te nde ebimi kaka nabimisi bilobeli yango mbamo boye, parce que ezalaki kamo finance wana papa abino avant naloba. Mais papa no to nazonga na ndako mpona boya azala surpris ke non, mama Paradis ayambaki mwasi ya mandefu, alobi azobala, mais ye ayebi te. Mais mariage dans un mois, nga mo nayebi tosorganize papa monsieur nayebi se lelo nga mo naza boss, ye aza boss, donc eza mabala baboss. Il faut comprendre que non, il faut comprendre que mabala baboss ezalaka bongo, ozo comprendre. Donc papa abino na ayebi te, mais kala te lelo so nazongi na butu nde nasosa papa ya bino. Papa nasali émission, nayesi déjà bana na oke non, mariage ezala. Donc voilà. Ah, mais eza mwa chaud ya mwa kilo, parce que mariage nga nayebi eza eloko baprépare yango avant 2 ans, bopréparé mariage mpo mariage eloko aje te yoka ya un mois. Yebisa mosusu okoma okoma yona mona osima bakisi ya wana mona nango mariage ya un mois kaka boye pa okomi bakini kaka Kim Kardashian na États-Unis ndenge. En fait ngai nde eza boye, nasambelaka d'abord na nini oyo na Roni Subwa epa apôtre principal Paul principal Mwanga. Donc boyebi lor bibinda motema Ernest kala te fiancé noyebi na priya kuna nasomoni Bible elobi e Bible eyebisaka biso faut appeler l'existence, c'est-à-dire quoi? Faut benga oyo nano esalama te. Nga papa na bino bino teke nga nazobala, mais nga mo déjà naobenga mariage dans un mois. Dans un mois naobenga mariage. Nga déjà nakoti na Bible parce que nayebi ke papa nino te, mais nga naobenga masa naobala na un mois, nga naobala bomona na voile mpe yo moto oya à moins que papa abino to discute, aloba ke non, tosala badiscute obebisa susu. Wana nga aloba cheval blanc fo alongwa, nga kaka nakotaka epa na ye. Oh mama, iyele news ebiana news babi cheval blanc fo alongwa, nga okota molo soki ezo mabele obebisa babi mpe yango so mabele soki ozali mbote ebele. Donc voilà, tocontinue. Clarisse, namoni mobali yango seka azalaka te mpo nayebi ka asalaka basurprise ya baanniversaire oyo ayoa mariage, c'est que vraiment napesi bino ka bonne chance. Mama Paradis, la rien dit, mais nayebi okosala ngo parce que oza na femme na barbe, mbongo eza ebele, bavoiture toujours charge, bongo fete ozwaka poulet na masanga soki eloko te. Babi Frida Kanga, Frida bacharme, apesi yo mbote, motema ya Miguel na Bretini, napesi yo mbote. Balobi Charlie, kombo nini nabosani kutu. Charlie Kapinga. Charlie Kapinga te, kombo Charlie apesi yanga na bwaka. Babi Hélène Ngoma, napesi yo mbote koto oza Hélène Ngoma, tolia na mabanga vei comprendre mama Paradis oyebi sa mabanga, donc macro mobulu sa mabanga macro. Donc voilà, Paul Wawa yo moyebi sponsor ya mwana na Clarisse. Mabanga elekanga ebele te, s'il te plaît. Clarisse, mo mikolo bango na net te, nde na te osa so émission te, babiso disait bobe na Michel bien bino image pani ko yambo te, mais na comprendre na pendant sanga Congo le moment que soit yambi yo babi succès sili osa so émission te, ozomona na te obungi na circulation point. Aparadi yango mema likolo. Babi Michel tobebani nete omoni Michel, eh? Michel apesaka mbote koto oza Michel heureusement ngeso abimisi yango. Michel tokanaki kaka mambuka ya appareil, ocomprendre, appareil ebungai biso ekweyaki yango wana. Donc ya mikolo naosala te, mais papa abino mpe nango te koloba ngo apekisi, me nayese papa mioda nazo mais mo babilo ya mike mike da bozwa azwa na ba batelefone na batelefone. Masa na nga bomo aza nu telefone ya minute mais telefone ezoya osomba telefone ya 1000 euros. Donc voilà. Edina image esoka bango te. Oui, bocomprendre nga so eza te. Masa lobi, mais na paradis tozanga eloko te. Na paradis nyonso eza préparé, bacombo banini banini na eza kaka stema yango. Moma paradis akoti ne palais, nalingi kaka te. Toa na réunion makasi na paradis, oza comprendre masa? Réunion eza nde makasi nana osepelisa public omo ozelanga comme dame. Yo obeta masolo batelefone ya ndeni po bibila. Mais ngeso, loba vérité, parce que bato nga mpe baotunaka yo, omonana te yango. Benga soki bimisa diplôme yo okomi médecin eza te. Donc yo bana mama telefone ndenge soki ozongo diplôme te, masa nanga bagreco lokuta, badiplôme lokuta ndenge eza additionnel, tika additionnel kingamba docteur moso edino image abengi babengi yo opéré omoto kosala na ntimason. Obike bino coiffe na ye, nalela coiffe bino ntango naota bino na mwa kare bia misa apesa esu mbote kota aza kolo panza sanga Congo succès ebele comme bino image. Esongo nango te, edino image nayebisa bino toujours, c'est mon père. Ye moto asalaka Chali vana nyonso, tosala émission Chali yo mpe na circulation ezalaka, tozo comprendre momangeso nasa émission pa edino image. Bacomprendre biso ya botika tozika so tozika oyo eza classe. Bolobake no bomoni amemanga likolo oyo abosankenga na masa na ye, amemanga likolo me masa na ngai nayesa public boye. Bomoni aire moko boye, botika olobake oyo bofingaka biso bibotabota. Lole, excusez, edino image mpona seka na ma désolé, batu kofinga biso nini? Bakolopeza bibotabota, masa baloba vérité. Na boti mikolo. Nayebi te so yanga nde nao te préféré o te kobotama ya 8 mois, mona oke 9 mois, siko bakoma oyo bakontresa bibotabota. Public na ngai, public oyebi star molingaka mayamuta motu edino amuta motu bolimbisanga bozali paradis eseke amuta motu bibotabota ozobota préféré babi bibota baofinga bibotabota, mais vie bastar bafinga moko masa. Bafinga bibotabota. Na finga bibotabota. Kasi bato ya bushi baje ya bushi. Ama émission ezalaki bien, bandaki bien, tokontinue émission show ndama. Désolé, émission lelo. Mata nakoso te, omoni. Eloko na koloba, edino image, fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edino image, eloko na kosenga yo, chikote bango. Edino image, panza sango ya Congo, edino. Reine Mama Ngeso, c'est moi qui dirige, qui commande. Clarisse, na susu na question na bino kabino bajournaliste, mpo nazaka journaliste tanga na Mama Paradis. Oyebi, c'est moi qui commande, c'est moi qui décide et c'est moi qui dirige. Otanga koleka biso biso nyonso. Sikoyo vie na odide nzongo mokonzi anga be, soki ozali na pesanga bambote, famille nzongo barata bebese nzongo leti nzongo la copine de quelqu'un. Sikoyo odide nzongo mokonzi anga bamikolo akomika, soki otumboli ye ake kisasa ake filme mpa na bino. Oyebi yo nako oza na rando na dide nzongo, ozobanga ta okende na ntango wakende kofilme. Dide nzongo ande ne? Mokonzi, mokonzi angaba so omeki ka ya komi ka omeki ka action ake so afiki avion ale ake filme, ozobanga te oza na rando na dide nzongo mokonzi angaba. Dide nzongo. Mokonzi angaba. Ana. Vie na yo dide nzongo bobebani mikolo na ye, bobebani vie mpe dide nzongo bobebana bapeti na ye to bajournaliste bobebani boyebi mibale. Tala, omoni ngai so otangi basirikina, otangeli nga neti ba Trésor Ngando, ocomprendre? Dide nzongo, excusez moi, mais il faut changer parce que ocomprendre. Saper yo bana wana, saper dide nzongo. Auti na namoni. Ye ka consommer na basaper nyonso beka ye moto tosala défilé kuna na nani na patuka pangala. Oye azoloba dide nzongo veut dire oloba nike oye basélectionnaki pake na Braza se mpe mambo basap. Dide nzongo yo moto ofuta ye billet na oti yo nakisa billet. Sikoyo babedide nzo mokonzi anga bazalaka monoko yebi akofilme mpa na bino ya mokonzi anga ba nonnono bafutelaki ye billet alobaki ba président Sassou Nguesso koko na ngai ncombe. Dide nzongo ye moko asombi billet na ye, ngai abenga, excuse nga Dide nzongo, so na bimisi yango naloba, excuse na choix te, excuse nga Dide nzongo, so naoloba na na choix. Émission ebebi, émission ya kolini na. Dide nzongo na na choix te, parce que yo moko sinale nga kena mwasa mandefu nde eza boye, nga mona osomba billet nanga mposa ya trafic na bamasa no ya basapeur. Dide nzongo yo moko afuti billet na yo, botika batrafic d'influence wana pour rien là. Mama ozo mpenza ya solo, Dide nzongo so ayoki ke émission oyo, Dide nzongo alanda ngo. Alakisa, alakisa so amoni tanga contredit, alakisa billet ayaki nango. Ezalaki babengaki masombi. Mais asolo nalakisa texto te, nalakisa, nalakisa texto. Otalanga te, nalobi koza sire na mozoloba. Mais nalobi kasi bapreuve eza na na texto Dide nzongo akomela yango. Mokonzi babengisi na bango mokonzi te, mokonzi asimbaki billet na ye moko asombaki. Asombaki biye na ndenge na diembeli na bango, genre ebima bongo, ake na Braza, ake bongo mo asali babiloko wana. Mais non, obanga te, bino donc efilme lupango na bino po ye azofilme journaliste, omeki mpo bamekaki ne awa ke afilmaki kuna. Yo ozobanga te vraiment, Clarisse? Mambo ozoluka Didie Nzongo, en plus olobi ye moko asomba babillet, nakosomba mpe billet lobi. Didie Nzongo asomba na billet, kasi ye moko asomba billet ya Tintiane. Oh, ya Maroc. Oh, mais ye alanda ya bango ya kolanda, azali na babillet, asimbe, asengi, asengi mo bandambu ndambu yango, akangisi, asomba. Akatelaki na carte be, asombaki na 1000 euro, nde ezala 1200. Didie Nzongo asomba billet 1000 euro? Basombaka deya yoja cher, asombaka deya lamba cher boko billet lobi nini, ye mokonzi anga bozoka te. Bon, Didie Nzongo, lo nanga biso kaka ke vie nanga mokonzi ya mo boye na eti kobeba na bapetrus na ngai ngai, parce que vie ma trop ocomprendre boso oleka kofinga biso bachroniqueuse nyonso, toboma moto nasala bor moko boye, tombake non, tozwa matanga ya mama ministre. Mais vie Didie Nzongo, fo tikala bapolémique na bapetrus oyo baa bapeti na vie nyonso, ozotia libaya, biso mpe totia libaya omo ateke eke mabe. Mais aloba nde vérité, yo moko moto osomba billet, nokendaki na epasi asunga esukune epa bangambo na bangambo, parce nganta bangambo. Ngambo na moto ngambo ovanda ngeso wana bakoko na ngai, yo toko lobaka bi okati kaka, sinon sosalaki racisme mikoza na ngai miso ekataka miko na ngai. Ngeso moko avanda nde moto ngambo, ngambo moto akisasa mama paradismosola. Didie Nzongo asombaki billet, donc Didie Nzongo nde ozana Clarisse alobi odiembeleki, obengaki ye, donc diembeleki na ovie ozalaki na liste te ya basapeur oyo babengaki kuna. Siko basapeur ngo na poto nzomba te, po Didie Nzongo na biye moto aconfirmaki atake mama paradis, po bapapa yoyo batikali, bapatrik meka batikali, baombre jeune batikali, oyo na mosusu azalaka na Suisse, aza demi tour abesika keres, ye mpe atikali. Wana oyo abima na mwana wana. Oyo motu ezali moko de mission ete désolé ebi longo okati na ngai image te, donc demi tour abesika keres po ayokango. Merci na na rein na rando na na balanga na rando, ata nabetaki mission na kota na rando nanga, po c'est moi qui commande, c'est moi qui dirige. Oyo bango basalaki bomonaki bino image kokatela ngai mission te, tout veut dire mosu okata émission na ofanda direct lundi dele téléphone ezongi. Donc yo ya message ya garçon na ya mitu mundanga basapeur na Suisse awa na Paris bamonaka yo te na babilamba oyo te ya ba 2 euro 50. Eloko na koloba, edino image, fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edino image, eloko na kosenga yo, shikote bango. Edino image, panza sango ya Congo, Edino. Napesi kukelika te na mbote, napesi kelika te na mbote, kotoza mapata tokomokoma biso na suka, mais na nga tanga alobaka akende Didie Nzongo, voilà. Non, question soki te, Clarisse Keli Katenda na yo bosala site ya Jeu la bouche top. Ah voilà, merci. Eza bino place wana. Jeu la bouche top eza yo na Keli, public eyoloba to mokili poni so osali bosala page ya poni. Nalingi na nazonga mpe place wana. D'abord bato boloba ke non, ngai Clarisse, oyebi ke nga balingi babeta nga nauti oke, nayesani nauti oke Genève, nauti oke Genève, bato balingi babeta nga genre ke non, ngai kologe la bouche, boyeba ngo lelo adate de lelo ayi natuteli. Bocomprendre sui ekiti libende. Bocomprendre, pardon, internaute ekotika na kati, me natutani Charlie Tros nalingi esui natutani na libende. Bocomprendre, internaute, eza makambo natutani nauti oke Genève, bangi babetanga kuna, bayebisanga nini ke non, o nga kologe la bouche of vidéo un. D'abord nayebi nasala page moko te, kaka bino bainternaute oyo la bouche ezalaka Chantal Bola, boloba tozala 3 elongo, Chantal ekomi Nora, ezala yanga te. Mais nauta kosala video moko boye, nalobaki na je la bouche oyo ya kokota seke nasignaki, seke tosignaki, seke tozosigne, bozalaka bongo likemba bomundana. Sikoyo koloboko bokuta po boleni. Bon, bon, émission na biso ezalaki nde namoni émission esili, parce que namoni yaki yo Chantal Bola na masano Clarisse Bibinda esoka. Mwa mabanga. Bokozwa mpona ndenge émission, bokozwa mpona ndenge nyonso ya lisolo ka nde bomona bokumbelaka. Epuis na image fandesanga Congo, balobi site ezalaka moko, tobosana te Charlie Kapinga meilleur cameraman na ndenge ya Paris na biso. Omoni bino image, omoni Charlie Kapinga, tobosana te Michel Aigle Congo Révolution, mama na biso Chantal Bola, babi Clarisse Bibinda mpe na kati ya Congo Révolution. Donc oyo bureau batikala micro moko masa biso bango site na sikokomi chez Michel Aigle Congo. Masama, bisu nde tokabwana, bisu. Bisu, babenga susu balesbienne, bafinga susu balesbienne. C'est pas bisu babi ka nde tolobaka esola bino te babi. Bocomprendre, babi oyo eza Clarisse, ezali Clarisse Bibinda na Ngeso la reine de Rando, la reine Mama Paradis. Tokomi na suka babi Clarisse Lubinda kaka nde eza na kati ya panza sango ya Congo ya Edino image babi Charlie bokomba panza sango ya Congo tokoti na révolution su Congo révolution. Napesi mbote na nga bato balinga famille Libinda, napesi mbote na Eric Kenzo Gums Multi babi tonton Bandala, napesi yo mbote koko Ferre Fay, napesi yo mbote obundana nango Jires Makimisi babi okotosa na nko mpe kala te naye nanose bino Edino image lobi déjà. Edino image afilme nga parce naa na émission naobanda émission lobi na français, nasala émission na français na oyo akolinga na français parce que nde nalobaka émission esili. Oyo ezalaki Clarisse Bibinda na la reine de Rando, Mama Paradis de Baladreux na pe mota diane automatique. Babi oyo aza mposa otinda biloko na répété na répété na kati ya Château Rouge Global Express. Balobi ngai moko lelo nde bomoni nga boye, nauti kotinda nga nde bomoni nga boye, nauti na agence, nauti kotinda appartement na nga navandaka po ke na Kindo ekoma lobi. Babi vedi biso na Global Express, botalaka même na Facebook, même na nini ezali ya ye moko Patrick Mwalaveni. Balobi bokobundaka mpe bokotosa po agence eza na moko, eza moko te. Babi agence eza na moko, babi olinga etinda kuna biloko ezalaka kaka bongo likemba. Eloko na koloba, Edino image, fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edino image, eloko na kosenga yo, chikote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image. Ouais. Global Express, ya Patrick Malwavendi. Global Express, ya Malwavendi. Bonjour, fils Didi. Hi baby, yo aikufi babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela umela, soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Braza. Mpo koli no ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo soki oye te, veut dire oumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez Patrick Malwavengi. Balobi service kitoko. Soki olingi oumela, faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka l'agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekóma kitoko na bakini, mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu, ntina ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto, agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya esika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela.